Shakira nde azwine ba pouvoir na tuva changer. Ngana kama yo Shakira sope le leo komo lo kané dingo ngana kama yo yo bana benga tata mo. Alors, moi me dis que ya ba lwa mo. Mais elle peut être ma vie que c'est dur. Alors, on a ménopause. Les dina ma lema, opposé ma lema. Voilà. Je sens que je suis en train de me faire un combat de tout contre le monde. Je peux être un peu malheureux. Je suis bien, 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 je suis bien. Il y a des gens qui ont été coupés par 15 secondes. Pour ce chacun, ils ont dit que je n'ai pas de problème, je n'ai pas de problème. Je m'appelle Champion Lokale Bandeko. Maboko Yanzambe Kaka Ndenge Nebisabino toujours. Nalobate. Nebisibino ke nakolobana kopona. Botinenga naloba yango naloba ba vérité. Soto landi to landi bino tina suka tozala mabele ya Pascal Poba. Awa précisément une tendance quoi. Na mabele ya Pascal Poba toye ko koluka nani. Pona nini toye awa angaye 100% catch congolais na rappela kabino mikolo yo savana bande misoko ba ke ba catch ezaka misatu na monde entier to na catch fetish to na catch technique et puis to na catch koyas ndenye moko yo oboya ka vena nga edingwe pe oboya ka la reine Shakira oboya ka fibo to pe le satan le diable ne boya ka pende ta ken pona ye pasala ka catch fetish. Pourquoi on dit que je suis fan de la guerre, mais on dit que je suis fan de la guerre. Il y a un catch fétiche américain, il y a un catch fétiche congolais. Il y a un catch fétiche. Chris Benoit, un grand technicien américain, il y a un catch fétiche. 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 Il y a un catch. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Yeti vient nga prospère bakine et bongo na bwaka bongo nga Eric Kitola vient nga Eric Kitola moi na Belgique ya tongo vient nga Eric Kitola matos mutalobike non otina matos et puis soki likolo indie ba kembule ngebeta Eric Kitola le sac merci mingi bon na bwaka to na bwaka te na lobi boy
Aimons-nous vivants. Hein? Banseignons sur la Tolingana. Bansien tu as tolinga basala qui association moko otoinga lingomba ya bana tolingana et mon nous vivant. Merci beaucoup ndé pour soutenir champion local maboko ya nzambe na bwaka nani na bwaki bongo et mon nous vivé kama makana Doudou Tessi président mwana ya France ya tongo makasi et bongo soki na lobike deuxième na biso na kati ya mon nous vivant et za bongo Nicole BCDC franc congolais Nicole, oui, il y a solo penza, ce qui n'a pas qui Angimianda Suède, boti kanatanga poza liste za mulembe eza bato yo basutina ka champion lokale tina suka ndenge moko Brigitte Tumba Mbiaka Gimbele Gimbele mwana Belgique tongo na boka Bibish Liombo mama na licencié Bibish Liombo qui tela ilunga limuisine le plus cher na France Jeff Mukuna le boss bébé lombe na boki pe Bibish Fande na boki yo na ebike olingite na kende kwenda vutuka na Western Union mais na kubwaka yepo na kende kwenda vutuka na Western Union na bwaki bongo Samata Mokabi kwenda futuka Western Union bongo oye atinda ka dollar te atinda ka euro na yoka Samata Mokabi oui na bwaki lisusu nani na félicité bino nyoso et mon nous viva bino sa félicité bino bolimisa na bande miso na sima to kubwaka batu mususu na sima. Nayambi nani bandeko? Nayambi wengo, les grands féticheurs, wabika kaye mwana suka ya papa na bango. Oyo, tango abimisi batu. Naba age. Oye, misa ki azaki plus petit, mais grand na kati. Wabika mwana suka deba pesa kaye babo mengonyoso. Mwana suka ya papa na bango, nayambi, maître Fibo. Bonjour, maître Fibo. Bonjour, papa. Nous sommes là qui m'ont assuré ça. Ah ouais, pas. Et un bel gars, on est un bel gars. Bonjour, papa. Bon. Maître Fibo, il s'est besoin de nous. Quand tu as le boué, quand il y a un gars, on se met à la tour, mais attends, on bon, on bimi. On dit, la banque, on a un bon, on est malade, on est malade. De ce que je suis malade, on est malade. Ah, je suis malade. Ah, je suis malade. Je suis malade. La somme est une personne malade en dégâts ma belle, taga mon asuka. Mais mon asuka n'a évité mon asuka. Naza va m'apprécier à retourner à ma question et belé kaka parce que Pascal Pobana doudouté si bongo na Samata Mukabi batinda kinga ina tout na ma question. Oh, baba qui n'a tout na yo vraiment ya solo. Oh, mais à quoi il s'est moqué. Oh, mais à quoi vous expliquez ça nous n'est ni clé bisous tamboulane. Ouais, clé bétamboulane posé. Je suis venu poser ma confinement, je couvre-feu, je suis empêché de organiser, de faire mes clés, et je suis venu poser. Clé, je suis venu poser, mais il paraît que tu as soupçon que, après vous avoir couru vos déplacements qui n'ont pas de Congo, à longueur dans la clé. Et c'est ça, ça? On le vit bien au Yoki. Oui, mais nous voulons savoir que tu as bâti dans la carte, tu Yoki. Tu to qui a été même mais tout le monde dirait comme il fait comme on dirait solo. Ngai si koko falanga na ozaga na tout va changer. Hey, bah j'irai bon au balon ouais. Tu vois bah j'irai n'anga bah ventir. Ah. Bah j'irai n'anga bah ventir bah oh bah j'irai bon bah ça bah oh bah outa ni bah ya. Si on a na outa na ya t'engan na bota ma. Tu comprends? Moi, je suis bimi à ce que je vis, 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 jamais, plus jamais, na vie. Na nga. Na vie, Fibo, à ce que je jamais, plus jamais, na tout va changer, pambate, il y a des gens qui sont en train de se faire, donc ceux qui sont en train de se faire, ils sont en train de se Bozende ngozo lo babo na boyo ngonde. Ah, Mexico est bon. Yende le roi Manitou. Yende le roi Manitou le roi nyoso tout. Ah. Sona lo ngonde ce club ni lo ngotinda. Mais ébité. Boyo ngonde équipe nationale.
osa bono bono boko maka o ozuma de prise we pu osali bono te wa baza ben grand nga za ben grand te nyeti nani na yebite oya za kesem do tunu ah o mani tango bi olubike ba o ba uta nde ba ya mona ngizone ke biso stay ba kala ke la reine Shakira azaka mwana ya edingwe meto yoka ba kumbo bote a uta sugi wapi wana ayaka nde ko eso tango bipo na kesem o ndiko bwa kelieti mais Shakira pa yaka ko ya ah Shakira bimina tuma Shakira nde azwine ba pouvoir na tuva chanze ngana kama yo Shakira sope lelo komo loba ne dingwa ngana kama yo yo Shakira yo vraiment yo so lelo komo loba ne dingwa ngana kama yo e oti Shakira zo loba ke azo ndi mape yo kata sonite zo ndi mape ke ba cha komba defi yo ne dingwa eh mama nanga bele beskalio leki na ntepe na yo go bete dingwa pena eh yo za kin dogite baliote biloko tu sere za dingwa biloko tu yo sala ya kulia michopo edingu ya kusokota zombi edingu ya kubini sabatu edingu yo sini yo ino Shakira keba na yo keba na yo na kebi so vraiment yo manke dingwe eh ah wona no ko kate pa shoko ngona ko to kate bo pe dingwe ta champion continue mbonga ite na wa peleka ndenge maître Fibabi Shakira keba na yo ngaye mais maître bon na zo na dossier na pa wala na ka ka ile ka ka mena zo ngisa dossier mo bien il paraît vieux bandaka o uti pa ba subsoane bimi na mon pe vieux mbamoko a côté le 12 12 a voyager yo voyager te te voyage wana na zaki na programme zaki na programme a voyage et yo considérer que na zoki mama kambo mobo et singa na kené déplacement na ba Congo na yo sa travail ka na ndenge za la ka mwana va bima il faut singa pe mse pa papa ndé na yaki na singa pe mse pa papa te papa tala na za makamo bo mais sona bina kené na tambo che ya komba et yo pe sa te ne papa singa te problème za te kené sala makambo na yo c'est que considérer que bisoto kei et ça peut problème te ne pe kené za yaki na ba Congo et considérer pe que ta na ye za ke na tambo ba ngwa contre ba zoki kuna isengira kiba kende ne pesa kito nomone na tika laki papa vamba atiki mwana suka bolimbi simuke je m'appelle maboko ya nzambe je m'appelle champion local bandeko maboko ya nzambe ko isa miloke na so mwa tin ko voyager mwa mingi na ekipe ya tout va changer na mona ka ba evre mwa mbalo ya salaka ebele ebele papa suka atiki mwana o vamba a salaka ke no et ke ndaba masi to mona make no muta komi boye sa ye ma wapele na kenda ba mwanda to mona masaye mawatru mais papa ndimi atika eto ebite pona nini bo en vérifier to okika ndenge a lobby oui na ebite na boka deux personnes na boka deux personnes bongo to changer question na ngina boka lisusu Brunette Tumba lembiaka mwana ya pompage ya tongo na boki lisusu nina malumalu nina malumalu mwana France ya tongo nina malumalu na bwaki ope lisusuli banga kolobake bibishi liombo mama na licencié pe na bwaki li banga ndi moko na vie nanga Eric Poba soki na bwaki le millionnaire te na Luanda soki na sali péché ko bwaka ko bona nani Matebo le millionnaire kwanza te oh Matebo te lobalo ah hey Matebo nela ngo ba ebi ote ngana otsa komante te ba ebi ote ngana ba ka kwanza te dola nzoka ba ebi na ba ote yo kana bo ba ebi ote na lo ba ka te na bo kotine pona kwanza te dola ke yo yate ku ke da panze a bon o buka matebo boza nan ah bon to continue na bo na kuluba matebo a weza nous voulons savoir tout ça rapide ba émission ya ba appel sur pe tembe o te ka appel sur WhatsApp to rose émission na yo o ebi sa biso na nous. Est-ce que yo ebi fibo po ya ebi ote? Yo ebi e, o ebe ka po ya za mwana suka. Bon, wade talinga ite, na ebi te Me mingi, fibo, to ebi te mwana suka vraiment shuku nini? Shukungunya. Kesyo mwako to ezaki bi, ezaki biso awa kuluba ke, relasyon na yo na Asha ezaki eza ndenge ni po le mwama? Relasyon, nanan? Na Asha matete. Acha matete. Na ebi mangambo na za. Ah, oui bité po na mona ki bino so bozaki ki bana ya tout va changer mais sauf que après ba komba moko vie lo kamba uti ko tsa awa. Na mona ki ndiye mwa dede moko boyona acha pesa ki, hein? Yo na kwena yo ye pe na kwena ndede ngala tu na soki
relation ça bientôt tout mais tout ça va start tout ça va start tout au côté ni na côté mon boy le bon gars non qui n'est pas naïf mutu mutu a gardé sexy naïf donc on a na quoi na gana gardé valeur na y'a pas na quoi na gardé valeur naïf bon ce qu'on a qui ne na qui na ça ma colonne na vani na kiti tiens Mike Mike tozo matako tu na lisusu question oyo elaki ngai na binokolo baboye fibo ondire na komba wana kaka tomona ki babenga kaye nani kache oyo maboko tomo s'il vous plaît maboko tomo azobunda passe quiz fibo akoti na ring des autres ko sakana ta bambi maboko tomo na bambi maboko tomo ngia bini sa ya bini sa maboko tomo tu ébite na komba ya muninga fibo okoti obebisa komba wana. Ezaika parce que yaza mwana matete yo poza mwana matete boela ki mabele to poza ka bakin moko boye oyo biso beto e ba payete to pe mino conseil te toza ba rankine te toza ba adversaire on comprend mais pour le moment ngala maboko to mon to yo kana te siko bo yo kana te ne mino ba na matete te bien sûr toza ba na matete bo na matete bo mona te ke za ke na matete me ba karti ona karti yo kana te ezala kana ngo nga sikola maboko to mon to yo kana te po komba o to uta na si je me trompe pas na lufu to bunda ka komba wana na ye na bomba te una na perda ka komba soyo senga na zo senga na botorite nyo sotu ba oyo balinga ka catch kongole na sengi bino te ke fibo bo yo ka fibo ye na za na posa ba ta ba moyen bo tshela nga komba defi na maboko to mon na matete Dei maboko to ma betting nga ye na tiki na nga obunda ya vwe na oye biso mutu ena senti angola oh nga to na oloba na chema ina muna kote na lobi bien pe na pono so bien yo maboko to mo yo na oloba na yo yo soko beti nga na kata matete na tiki na nga kachi aya ya bande ko na ebite ba prêtre boza wa ba prêtre boza wa ti ona sengi na ba oyo balinga ka kachi kongole maboko to mo ezalo kola ba muziki ya kala so to tala ki lelo ki lelo te shukungunya fibo bilenge maboko to mo to beti nga na tiki kachi ah na olo ba vwe makambolo ba mo yeba oh na olo ba ngopo na yebi keseke unga na za na yebi pepesi na telemele bande ko to tala nanu extrait oyo muketo mo na ndenge nini e yinda ki na ringi na biso kuna entre fibo na maboko to mo mais muta bete muninga za kite mais na katika ya wana to ebite soki bon manda yo ka souci ya maboko to mo mais souci ne za yita ba moni fibo ba longa souci ko yema ko ko mabele ayi Kaya mo kolo mabele, tama bele zia biso nyo sete. Biso nyo sete zaba na matete. Eza neli kamba ki lelo. O kompon? Zama kamba ki lelo. Na minute yo kompon na matete, ba ota la, fibo pa zaka na matete. Maboko to mpa wote voyage a ye. Siko, ezo senga konfirmasyon. Ponga maboko to mo beta nou ngate. O yo beta, o obunete, obunete na ngolo, beta ki to ganyan ki yo yebi, ba imanje zala. O kompon? Naza nga na mingi olobate po naza sing na onaza. Donc ti okota kana za inde ba revanche Angola. O naza na kanda, naza na kanda ya revanche vraiment ya kosakana te. Nazo senga na ba autorité. Ba oba nga ka catch kongole. Ba oba za na ba moyen. Ba chela nga komba na maboko to mo eza la payant. Maman fatu de la liberté. Po soki ba tia ngo boye en plein air ba to kosoka. O komba wana eza mutakoki okufa. Pokomane za jete ya. Kisi na kisi. Pokomane za jete. Pokomane mwasa zemi kwa yate. Inga ye. Mwaso eskize ngayi. Mwaso za na periode mabe ayate. Pokomane eza kufa tolibika. Uso tingana kufa. Tuma boko tuma kufa. Pokomane za kwa nini? Pokomane za kwa suke mteko motele mangazi. Ay. Ay. Nazangi ya kolo baba ndeko na nazangi ya kolo ba fibo alobaka mingi te azaka vraiment mutu ya calme so moya ko molo ba boise ki méchant et matin ndengo sakana te yango e mo pese bakanda pardon pardon ne moza ka boye pongole pa na kan na kan na mokonde na zabu tala
Bino mo mo na ki dimanche wana kuna benga ba beta na plateau. Siko na ko mo banga ba ka che. Ba te ki se benga ba beta na siko e ko ma muta ki si me. A o ka ngisa nga la tikali ka kawe. Ba na na mo a problème mo na stemi a ba ndika ba banga ko. Na ku pale la mama fuidi e bo bino bo sikanga. Pardon, il s'en a ma bien. Puis, bon, il s'est mis au mouquet vraiment. Ma cambouya. Il paraît, ma guélor a zolo ba kumbo na yo trop. Trop ya trop. Obika obanda ko beta yo a tchono na cimetière ya talanzoto, tunanzoto na maluku. Après, ce silicio a e a zui dingisi. Tunanzoto na maluku. Ça, si dingisi a zui vie, tunanzoto na maluku. Mais yazo le ba tunanzoto. Et t'en as autre classement au combat na tunanzoto ne? Babi o tuna nzoto na babi eh na evite magira mo bige tuna nzoto ko tuna nzoto ngo biso leto tuna nzoto na biso to yondo tuna nzoto na eh o magelo ti mo kile ku fo beta no ngate muta sala ba Michel ba simiter oh na lobi eh ti mo kile ku fa yo magelo yo beta ngate ata na echa ngwa kuna bangate nga tombola lokuma matete partout. On a tellement la part de champion de Yébit. On a tout à colobaté, on a tout à colobaté, on a voyagé à moi, bisique et belé, partout à qui on a commencé mon pépé, à Bindak. On a dit à qui ça va zinzi, place en gaz à soukali, place en gaz à zali, soit à qui soukali, soit à mon affumé, on a dit à Oya. On a dit à son ami à Bunda, on a constaté à côté de toi, on a dit à soukali, on a dit à son ami à Zinzi, on a dit à son nombre de population. Nga za kabungu ata plus one zo sala mate nga so na ye makambo epesa makaka bona ye bi ona zape na ye bi puva nga na zala ngotsona wabanga nani mwana suka shukungunya lisusu inga ye bazo malawyers ayayayaya inga ye mikolo utasakana nga shukungunya shukungunya bazo malawyers net mabonto me faza tifoid ah yo vraiment tifoid vraiment go. Yo ndo lo mama wana moge, ya yo ndo yo kuma mama wana simetia. Una moge taba che mtu kuna ba oge zoneke mutaza kuna, suona simetia taba kyo tiko babosa ni yote. Ndiyo yo babosa na wa. Ba pretre boza wapi, ba pretre boza wapi nzambi langa, ba pretre. Omani ni ningana ningaka, taba kache bazo tombo kaboe, bolo ba kye kachi kongole lali. Nous voulons savoir que la musée de Nokach Congolais dans la TV, dans Akansel, chaque jeudi à 21h, chaque vendredi à 9h, chaque samedi à 15h, puis chaque dimanche en direct. Na 15h kobo sanate chaque lundi à partir à 11h to rediffuser la sous émission na biso ka wana a cancel to tsaya ngo pona bino boyo kabilenga kati meto ba kachi ba hotel ma babike no ba bunda botse ba mbongo anje ba bunda ya wana matete ba député bazate na matete ba bugumesa bazakate ba prêtre bazate ah mama fatu de la liberté yo no tama kamuti tama kam ba betela ngana no fibo ska ya magelo sepi magelo sepi fibo ko beta magelo da yete ko beta te bana matete ba yebi. Commune n'a jamais eu personne. Commune n'a jamais eu personne. Moi, je suis en autorité à ma tête. Son Excellence, Papa Bailon, je suis en Fibo, Yeyo. Son Excellence, je suis en train de me faire. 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 Ma tete kache buna masuste. Oui, wala to yebia pa o via utive lo kamba uto tsa o ba kache za sute. Kache za sute na matete. O tete yebike sport e u efanda ngine na matete. Sport e zane na matete. Siko posa na ngeza nini? Biso moko ba na matete to la musa kache kongole. To la musa matete na biso. Ko la musa ngeza nini? Na ngo beta na mabokoto mo. Pobo mona non somo. Ko la musa na mutali boso na mabokoto. Me fona beta ye po ye ne ba mona ye na ko beta yo. Yo kadi yo kadi mayo na beta yo na oloba na ola oso musapi yo na ebite baluba nyoso ba ba ko beta kadi ma na ebite na ebite na ebite toto tsaka mbonga je konga nga susi na ila bo pesa nga mbonga nga champion ka bo pesa bino nga ite botse mbongo bike no maître boye to tsenga na ba fanatik nyoso to ba supporter nyoso to ba oyo ba linga ka fibo. Nous avons tombé le coup de combo dans la minute. C'est ça. Est-ce que moi, j'étais que beaucoup y a un soutien, moi, pour n'a gagné le côté. Mais dans le combo, on a un salaire, on a un fibre, et ça toujours fierté dans la minute. Oui. Donc pour la minute, beaucoup de pété,
Ndenge fibo fibo yo kisa masonita apo la kapete fibo yo kisa masonita po nete biso pe te staff technique ya fibo tondimi to organiser komana atana stade martyr atana verme atana imika atana nete biso staff technique ya fibo po na nene mutu na biso ya fibo tondimi to cha komana contre mabokotomo o asala ka promotion ya ya equipe na biso fibo partout je me ba risque ngana zo po na fibo On a mettre tout au bagage, tout au bon, on a mettre tout au. On a fibo. La seigne autorité. Aïe, na eko bunda, vous limbi samana le beloko. Aïe, qui n'eko bunda la mettre tout au, mais bino mo bobi ka mettre tout au. C'est que ça mon panziwana. Balinge la boule na konti mususu, a comme na ba risque. Mais ngaya ta, ngana za fibo équipe té. Ngana ne fibo ya makambo. Fibo za lengi. To ba che fibo za lengi. Ngana na pesa ka bilengi, yango ba pesa ngana komo ya fibo. Vous comprenez? Je ne comprends pas. Tout ça, on a posé que tout tombe là, la fierté, le coup, il y a ma belle na biso. Yo ye boyebi, si vous avez vu qui nous défendent partout, na qui nous commet une longue abondante. Tant par terre déjà, si vous avez vu que ah, il a ouvert ma tête. Tant par terre déjà, si vous êtes égal à ma tête. Ma tête déjà, nous défendre ma belle na nga. Na pola, na gagne, mais na ça c'est na pola, pam. Pour na yebi on a ça, siko. Mettre fibo, tout comme qu'on devait faire une émission. Mais avant qu'il y ait une émission, il faut autant que ce soit caché à Nino Yo, au la Kalanza, à la Bangole, ceux qui combattent pas au téléphone, bête à l'eau. Bonne amitié. Neti, mon talibo, c'est un homme à Bogotomo. Ma Bogotomo, à la porte. Il y a vraiment quoi attendre la libre, c'est un fibo, mon tonio, on a bête à pénal, il y a un homme à Bogotomo. Attends, un autre, on a un Bogotomo. Ah! Deuxième personne, c'est ma gueule. Ah! Troisième personne, Yombi Sama Yo. Le pain, on a bien sopé l'angaï, Maya Bibembe. Mais on a l'inga, comment on a l'inga, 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 Chaque yo on a l'inga, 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 on Ah. On me met l'engam ma bé. Et pour Autriche? Ah, Autriche. T'es Autriche avant que ça n'a chaîne. Ah, avant que ça n'a chaîne. Autriche avant que ça n'a chaîne. Mais non, bé, t'es gaga. Ah. Ma gaga, ma chaîne, mais. Ah! Les diables. C'était des diables de combat facile. Ah, hein? Comme maman en combat facile. Hmm. Bah, on attend, il y a là. Il y a là, là. Voilà, on a combat 30 minutes et belle. Hey. Il y a là, 30 minutes. 30 minutes est belle. Il y en a qui n'est pas la bango, on a la nini. La Kasavubu. Eh, la Kasavubu. A qui mangate? Ah. Il y a là, qui mangate, yo, qui mangate, car le bébé. Eh. Bosse va sentir, botcha, on va payer, botcha, on va manger, on va sentir, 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 on va Voilà. Je suis senti wana jeté na je senti wana combat de fi contre fibo na ko beta yo malema yo donc non mona bangote na mona bino kote sake fumu ah yo ko mwana sake fumu mwana mwana moto na olo banati ba jokola muno e bongo tata mobimba yo ko no benye tata mobimba eh alo wa mizika ya ba luambo ah mais al botel bino ba mike senti avant on a menopause Et puis à Betty Bino, na ni na Bino na moi. T'es à Betty Bango. À Betty Bango. Yo qui mène championnat. T'es na qui marité? Yo mon enga ona. Na moi qui t'es? C'est na zéna déplacement. Ah zéna déplacement. À Betty Bango. Moi na Luambo. Ah c'est pour yo quoi ça ça ressort tellement sensé on va balayer la sauce chaque jour. T'as qu'à jouer on a ménopause. Ah. Ouais. Bah moi j'ai senti la ménopause. Moi champion ménopause. Nazangi ya kolo babandeko na evite na soki na tangi baza na tanga nani oza na tanga nani na tanga nani o tanga nani eh kombo ni nani oza kakote moko na ba
Autriche nani. Je dois y aller. Il y a bébé. Zombie, il y a bébé. Il y a bébé. Il y a bébé, c'est que vous n'avez pas bêté 15 secondes. Eh! Il y a bébé. Moi, je suis un zombie padre. Au Bénin. Au Bénin. Il y a bébé. Quand tu as pour la bébé. Au bon hasard, bébé. Il y a bizarre qui obéit dans 15 secondes. Il y a bébé. Ton nom, le beau Yokanga. Yo combat en Ghana, yo soki belé cause de 15 secondes. Soki na tinache, soki belé 15 secondes. Nazangi ya koloba. Obi ya nazangi nangani kambolo. Ten loba. Nani, kombo na ye nani. Oh, le sel fétichier ya migol banane. Vini. Ah, Vini. Vini ben obete. Ah. Oh. Vini mo na za na kato ye ba ke so ba ti ran fi o fi ba obeta. I de aye bi ne ke obeta no yi. O aye bi na obeta yi. Abi na obe metre fi bu. Aye bi ke na obeta yi. Na ebite na lo banini na ebite na lo banini. O ta so ne ma bele. Voilà. Ma bele bi na obeta yi. Mais maître, bino obeta obeta ka obeta obeta ka. Apo na ska mo obeta na plateau. Te na obeta na plateau te za ka ba image. Za ka to solo la. Za to solo la. O tu ni ngai. Que bon, on peut pas na poste nini ya tout de parler manga passe. On comprend. Ya mona do beta. Ya mona do senga na nini? Na ba sponsor, na kala to to daga ba mike to to na ka to ba ka to daga ba sponsor. Ba sponsor ba kima pone ni biso mo ba ka to sa ke ba sponsor ba kima biso. Siko yo to sala nini? To zo conscience. To ye ba o to zo sala. Et te ke lelo mo ni mo ninga za bien et komi o pona nini? Azo zo mo sala na ye au sérieux. Tous les misères n'habitent au sérieux tant que bas cachère, cachère à sa mandiaté, cachère à sa mutapacité, bas cachère tout ça bas patron. Oui mais naïba a été fait bonjour à Zakanaka, à la palais fan d'attendre la monnaie avec un musinga. T'es faux comme toi quand on a choqué mon ya, au moins n'importe quoi, n'importe n'importe quoi Koba, on comprend. Au moins on a pas posé à Pamba, mais y a mon endroit Koba na kat, le côté côté mon tour na kat endroit Koba. Au côté de, comme mon tour ne kogate. Ngazoko koba libando moni nga lo wa mutu mabwe me yakande omuna okompane mutabata malengo na mayele yo olo baka bakache baka bata pasi na sino ke bakache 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 patron bazali na tamboli na plus de 99 ndaku ya kache na kuta bakache baza très bien organisé mais yo kako catch musala pasi musala bata pasi bata bisenga se te kache ka mtu bisenga soko moni na osala yango ezaka pona asepelisa yo public dès qu'au finir à Bakatier, tu vas avoir bien organisé. Tu peux savoir qu'on respecte la Bakatier. N'habitez mettre pour la nature une question à Souka pour ainsi ça. Namona qui championnat de Kinshasa et les Kaki. Aucun Katier y a tout va changer à participer qui. Mais quand la Nabo vient na stade dans Kaki Kuna na côté finale à Tomboka qui a osé tenter au Kaki contre les Kaki Kuna. Est-ce que vous avez lu le Bakoloba par rapport à Wan? Te bon lilo ba lo beza te po tunenga de nezo ke ba komba se bunda mena zena kisasa te so na koye ba te e bandela kindenge nini finalite na ngwe suka kindenge nini donc kote wana vraiment na kota na lilo ba te muta ta na lilo ba wata ke ata ki present po a participer ka te na ba reunion na ba nini ndi na kota na ide ya koloba siko nga kotu e bandele na suka na ngwe na yebite siko na ko fonde nini mais na oki ata mo ata ide mo za ki o te ndi ba ba kache ba zo le la keno. Par contre, Salamaki, Koto Balobio, non, Abeta qui coupe des têtes, Koto Balobio, non, bah favorisé qui va tout mis sous. Moi, attends, moi, conseille, moi, pour la fédération, c'est-à-dire. T'es, n'aïe, Natala qui a regardé mon film, qui est Natala qui a mon. Si, quoi, n'aura pas la wana. Est-ce Natala qui a gagné, bon, on a connu la Koto, yon, on a connu la Koto, t'es, Natala est juste ma combat. N'a mon nom, c'est qui n'aïe, n'a pas été combat au Koto qui n'a qui boue, combat au Koto qui n'a qui boue. Mais côté staff technique, moi n'ai pas d'anga. Exact. C'est quoi? Non, on peut ça que, non, on peut ça réponse là. Pèse la population na yo assurance moko topé, on peut si conseil moko na ba o balanda ka ba fan na yo pour na tout qui na suka émission na biso. Bon, na pèse population na nga assurance na nga eza boye. Kaka ndina chemi na assurance ba tout na tangi ba kombo na bino mo boye bisi bo na bino na kosa bino te. Assurance liboso na chemi no compte ma bokoto mo, bana matete. Bozala décité ba fan club na nga nyonso to bazo zelela komba ya nga na mabokotomo. Bozala décité pe na ko pesa kama kamde na mesa na ko pesa bilenge. Pe deuxième conseil na nga na ko pesa eza pona bande ko na miso ba kachere. To ye ba o to salaka. Tozo me makacha ngo na bo salité na bo taou. Kachere c'était patron.
Katia za moto valeur to pesa catch congolais valeur ndé population pe pesa biso valeur soko zo mona côté zo zo imile ba katia pa nene katia yemo ko zo me pesa musane valeur té yango zo mona pe côté muso zo pe ba zo imile aka mandé tinga fi bobo e shoko nguna na yebi valeur musala na ngai jamais na dala imile quelque part to jamais na dala négliger quelque part na za toujours on en point nga moko na yebi ko mi batté là pe na bi ko batté na musala na ngai. Il y a un conseil qui est un collègue, un vieux, un bâtonnier surtout, un conseil qui est un peu de bête en bunda, un colo babina. Fibo a vraiment mingi na habitude de colo bâté, si vous m'avez dit à l'obibo, pour passer pas si pas bâté, ma beaucoup de mots à l'ingi aya koboto la gaz n'est ma belle naïe. Donc, il y a un PC au Canada, ma casse. Pour la boutou. Donc, wanande malobana ye yangwana akokoka kuli ya butu mabokoto mokeba keba okokate pula butu Shakira kata malobana yo pa babi yo kuti baba place wa Simba yote e bongo magelo babi omituna kinzoto yomoko yomto kinaba za tuna nzoto omituna kinzoto na yomoko e bongo kutu yo kubabito la seconde ezabongo nani mbisi ya mai ngaite malobana ngame munoko na ngame maloba ya maître Fibo. Maître Fibo, oui, qu'on voit qu'il a besoin quelque part, banga, pèse à quelque part, fan, pèse quelque part, tout, hein. T'as besoin bon. N'habite, n'gana habite. Tu as besoin d'un kiné, pour n'gana tout kiné. T'es, on a tout monde. Bon, tout monde. Pèse à quelque part, n'gana mon. Pèse à quelque part, banga, mais qu'on bosse na, qu'on pèse ça mata mon cabité, beauté. Ça mata mon cabité, faut pèse beauté. Moi, hein. Héro. Bambote belle place aux allées. Fibo ye oyo kaka fibo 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 ye yatinda kaka ero sabata bo nasi ko moni ba image oyo akomba ya mngala mabokotomo oyo ezo senga ezala na pesi mbote na papa wa boti ngai papa jingi do tamadi apele faux père faux papa papa mwana mabe ya kachere na pesi mbote na mama na nga ma Claire Mola na pesi mbote na bandeko na nga famille manona Solvi Pati, Richard, Olga Manona, Fabrice Mimbula, n'a pas su nous monter. Sans oublier mon vieux, Iloli, elle est beau, elle est beau. Maître Vipère Moukouma, puisque patron, n'a pas su monter. Sans oublier mon père spirituel, Edimou Moutonangenge, Akoufa Lamouka, Abela Paralysa Tambola, champion du monde. On a bien appris ça, bien le roi Manitou. Sans oublier maman Miss. Maman a beaucoup de moi dans la FIBO. Maman a joué à Moukia, à Koli, à Lélo, à Komi, à Pesa Bilengi. Maman a boy à hôtel. A boy à hôtel. Je ne suis pas fanatique, je ne suis pas tombé. Je suis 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 tombé. Son Excellence Bailon. Son Excellence Néombo Mufunga Ba Moyo, la Pesio Bambote, Père Mona Nazo Lilara, Koumba na Matete. Tous ces pays Samba na Matete. Mais les gens appellent Denis Kambay, t'es moi Matete Moussouyouana. Son Excellence Denis Kambay, n'a pas eu telle émission. Simbumbo. On a eu telle émission. On a partenaire émission. Nazan a posé un combat défi. Mais il y a un hôtel où on a fait ah! On va dire, mon nom, tu vois, Choukoumounia, Naye, Naye, qu'on paie sa malaria. Sans oublier mon vieux Pacha Brown, mon vieux Jacques et tout. Donc, na bo sanité, bambo te belé, na ba petit dans notre tout ya base. Maliki tellement e belé mingi. Na komi ko kende na suka ya émission na ngai kolobake. Soki o ki kombo na yo, awa te se ki osola ki na champion local kilo ya makasi na ndenga osakana te yango to sai kombo na te mais. Nieti mudeti vieux Eric Tola, vieux Eric Tola, moi na ya Belgique ya tongo vieux Eric Matos, Nicolas c'est Indi et quelqu'un comme Bula et Beta, kaki ya mnene PDG Beti, oye fumula kama pata, vieux Eric Tola, le saco, mais na boki vient na prospère ba ki ne papa, hein, papa, hein, motema ya, hein, bon, vieux prospère ba ki ne, moi na Dallas ya tongo, na boki, hein, ya Fredingoma. Les coutumiers, Israël, roi Congo, Israël, roi Congo, na boakiyo. Bino nyonso ba ancien ya tolingana, ba o nyonso si sana tolingana ya solo. Nesi bino ke
président Dudu Tesi a organisé qui a salaki association moko ya ki toko na kombo ya emonu vivant ya ba ancien nyonso ya tolingana ceux qui osa na besoin osa ancien oleka na tolingana olingi okota na organisation na association wana benganga na ko pesa numéro ya Pascal Poba oza secrétaire général na biso et puis ye ako salake okota na kati ya groupe wana ya bana ya emonu vivant. Oui, ndenge moko na boaki vraiment. Nicole Kandé BCDC franc congolais. Nicole Kandé BCDC BCDC franc congolais. Ce qui na lobi Nicole Kandé BCDC, ba mona raisonner Samata Mokabi, Samata Mokabi. Yo boinga na kende kwenda futuka Western Union te na kende. Samata Mokabi, moi c'est mundele. Yo Eronde et Lubaka, y'a le bisra ba dollar te héros, Samata Mokabi, Nayoka, Nabwaki Lissousou, Bibishi Liombo, maman a licencié Bibishi Liombo, Ndenge, Nabwaka, Gimbele, Gimbele, moi na Belgique, y'a Tongo, Nina Malumalu di, Nina Malumalu, Nabwaki yo Lissousou Kolobake, Nina Malumalu, moi na France, soki Nabwaki, Brigitte Tumba Miaka Nabwaki Oli Banga Kolobake Nabwaka Anji Mianda te pona nini na Swede Anji Mianda Nabwaki yo peli susuli Banga Kolobake Bongo Natangi liste pona na koma koke na kosukisa Kolobake Nabwaki Jeff Mukuna le boss Jeff Mukuna le boss Chela Ilunga limousine camion ya ba voix mana France ça tela zela opesango na oleka ngote na oleka ngote numéro za important ba onse na bako za bana poto o pa o sepe ya keno atia komba bango batinda ba organiser ba komba ba tinda ba zande na poso na ngoba tia pena komba pena ko na za pre na za sir na maloba na oloba pesa numéro ba zongo numéro na nga ya WhatsApp za li plus 243 89 740 46 79 plus 243 89 740 46 79 wana soko denye ngai na même na WhatsApp au juste fibombala moko opesinga ba coordonner no nyonso o makamboza nango to sura wan privé Berger Tienne Bokopolo Berger Tienne Bokopolo Pasteur Brone Bomalika bozoyo kama kambango mabonde likitoko soki na bwaki mama misse et dingue moto na ngengete pour ni mama Hélène a mis dingue moto na ngenge moto o ya sala ka ke ba chinchi rich wene zo ngate mama misi o ya ko simba nga o pese carte rouge musala ki toko mama misi moto na ngenge na bwaki di bio technique na nga mo ba ko ba ke na bwaki DG na ngai titi liongi DG na ngai titi liongi o pese ngai espace o eleka ki toko na akansel DT papi fala mo DT de tout le temps de tous les jours na bwaki bongo Mama Rose Masangu Mokonzi. Mama Rose Masangu Mokonzi. Nabwaki Jonas Massa Oyazaki na sima ya kamera. Pe lisusu Miranda Joseph Oya montaka ba image oyo. Kolobake Diane Omoy mwana ya 9 ans. Nabangenge ya mikolo. Nabwaki Weljo Yeyo Zike. Soki na teboye. Ingenieur Didier Mosiboni. Benjamin Mosiboni. Nabwaki Bongo. De la mini kamba motema ya ciao.